Jésus. Sors de là. Imakuna. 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 Ezoprosi ala maya. Amen. Ifalopi manali buluana. Tu devais sortir de cette position. Pour que ton positionnement soit. Il fallait Abraham abima. Abraham devait sortir. Pour qu'il soit positionné. Pour qu'il soit positionné. Pour qu'il soit positionné. N'a déclaré obimina libulu yoso. Et ça la libulu ya famille obimina butu alelo. Et ça la libulu ya famille obimina butu alelo. N'a combo na yesu. Azabo jigabala gadabaya. Esoka patala maya tegebe. Elua mashala bando soprozia la maya. Aka tege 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 tege. Oko kiko zala na likati ya libulute. Tu ne peux pas te retrouver là. Oyo azana kati na yo. Parce que c'est lui qui est en toi. Atbimi deja kala na libulu. Oko kiko zala libulu na kati elongo na yete. Voilà pourquoi na lobi opimi na libuluana. Opimi na libuluana. Esa la libulu ya poverty opimi na butualelo. Esa la libulu ya célibat opimi na butualelo. Esa la libulu ya stagnation opimi na butualelo. Na kombo na yes. Mutu moko ganga na bimi. Na bimi. C'est-à-dire position na yo izo changer. Ta position change. Moi, na lobby eloko. Le fils a dit quelque chose. A continue mucho. Il a trouvé. Na moi sac bouquet. Avec un petit bagage. Zokande placion so ndako ezali. Or, il a garde-robe ezali. À Cameroun. Voilà, ils ont un sac bouquet. Raison pour laquelle il a. Maman a osé ma sac et ma valise ezate. Il n'avait pas intérêt d'avoir. J'ai abîmé. Lui il est juste sorti. Yo pe na butu ale lo opimi. Na lobi opimi. Makama lobi esegile pisa batu ebele kanda. Satana y parcouru sous la terre. Le diable a parcouru. Mais yo, otikalika na isika moko. Mais toi tu es. Soki Satana azo parcouru azo kere sous la partout sur la terre. Yo ko kiko tikala na isika moko te. Na lobi opimi na butu ale lo. Obimi na butu alelo. Au nom de Jésus. Na chômage wana na bimisio na kombo na Yesu. Na seliba na bimisio na kombo na Yesu. Na maladi wana tout ta maladi oyebani na pla. Obimi au nom de Jésus. Impiaka obimi na kombo na Yesu masia. Olo babengi blocage obimi au nom de Jésus. Mutumoka ganga na bimi na butu alelo. Yesu masia positionenga na butu alelo. Jésus m'a positionné. Na bimi.